Gloire à Dieu, peuple de Dieu, Nzamba Pambola Bino, Nzamba Sali Biso Grâce, Tokuta Lissoussou. Ça fait 8 ans moulaï, tout bande comment la Lissoussou te, moi va santé Boujaki, bitouma makambo bele bele, moi va prier ma retraite, Nzamba Sali Biso Grâce, ya okoutana. L'ingagi yamoto koutana, yamoto koutana mouzindo, ya loko na yina partage na yo, nangeto sambela, avant toute chose, c'est Dieu, c'est la prière. Tendre Père le Dieu de grâce, je bénis mon frère, ma soeur, Oazo la Nangai, Natango Nzambe, Pambolaye, Pambola Ndakuna Seke Bana, Nakumba Yesu Masia, je ne sais prier. Amen. Ba ndeko ba ibingate, comme on a pasteur Guillaume Moulemo. Nzambe a Pambola, Yomuto Messan Kolanda Biso, Naile Loko Moko Malonga Pé Malamo, Yako partage na yo. Nabiki Nanzera Nango Ozala, je m'en ai déçu. Et puis, Bible Lobby, la foi vient de ce qu'on attend. Et ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. Naebi ke avec la parole de Dieu, oyokoyoka et comme ma délivrance, pe comme ma changement et comme ma kambebele na bomo inayo. Tout ça qui tamu lai plutôt tu banai comment on a été santé dérangé qui moi bitumba ma kambebele bele mais nzamba service au grâce ceux qui le lo tout ça na bomo et ceux qui le na se présenter les sous l'émotion abino c'est la grâce de Dieu. Et so nzambe te tonga to za na bomo ite et nzambe nda accordé ngai souffre de vie et nzambe nda bunelinga bitumbo na kutana nango le nangina partager na yo thème ko eza très important à ce qui concerne le mariage, la sorcellerie dans le mariage. Et pendant que je priais, pendant que et nazo ki tant ko sambe ya ko consulter nzambe da par rapport ya makambo na kutana nango pe na utaki ko lekisa lokola bitumba. Et nzambe bandai ko parler ngai na ya ko loba po biso to ka koloba pambate soki nzambe atindi biso te to koloba et nzambe asaki nga grâce ya ko partager na yo eloko eza mutu ya makasi na o etali sorcellerie dans le mariage na nabi sande komoko kindoki e kota na kati ya mabala pe na kati ya libala me bandi lelote sorcellerie kindoki kota na kati ya mabala uta tango ya Bible. Bible lobby na Genèse chapitre 2 limbisanga potozo tanga la téléphone Genèse chapitre 2 verset nango 18 Bible lobby l'Éternel Dieu dit il n'est pas bon que l'homme soit seul je lui ferai une aide semblable à lui Bible lobby eza malamute mutu mobali azala yemoko na kosala ye aide semblable à lui. Être semblable, Bible le dit, Nzambe kolali sa mobali profond sommeil et na mopanzi a mobali Nzambe kozwa Dieu a créé la femme. Et tant Nzambe keli mwasi, Nzambe sali mwasi azala être semblable ya mobali. So totali kaka na verset 25 la Bible le dit, l'homme et femme étaient tous deux nus et une il n'avait point de honte. Il n'avait point honte. Bible le dit, mobali na mwasi, bazaki bango mibale bolumbu, mais batikala ki kozana so n'était pas batikala ki koyebate. Et ni ne komele bango. Le sépa était le plus risé de tous les animaux de champs que Dieu, que l'Éternel Dieu avait fait. Il dit à la femme, Dieu a-tu réellement dit, vous ne mangerez pas de tous les arbres du jardin. Et Bible le dit, c'est pour cela la place où de Satan a été kokota. Donc nzamba keli mwasi mobali nzambe amoni ke ezaki malamu te mobala zala yemoko na verset 18 Bible le dit nzamba moni ke mobala zala yemoko te a eko sala a pesi mobali profond sommeil ma profond sommeil na mopanza mobali a eko zwa a eko sala mwasi nangina bisa mutu nyoso azola nanga mobali nyoso azala mwasi na ye mwasi nyoso azala mobali na ye Bible lobi nzamba bi il n'est pas bon que l'homme soit seul ezama la mute mobali azala ye moko abi na ko sale la être semblable à lui il a fait l'être semblable ya mobali asali mwasi donc elingelo ba mariage et outi et pa ya nzambe mariage et outi pa nzambe. Mais tant que mobali na mwasi bazo vivre, Bible le dit, le serpent eut atazalaki risé parmi tous les animaux que Dieu avait fait. Il est venu pour nakoluka ko déstabiliser le mariage. Oh, il y a mwasi na mobali. Il y a un autre sorcellerie.
Ndeko, ezala ba mariage oyo e baby mwasi na mobali ba ndeko vanda bien. Tala tango mozaki ba fiancé, ne bonne ko lingana mobali. Tala tango mwasi na zalaki na classe. Tala tango yo ba ndeki na zaki na lokote. Comment bozalaki malam? Comment unité zalaki? Le lengeni bo lingwe zalaki amour zalaki. Mais tango boye ko comme sika moko. Bo comme en quête de poisson. Mutu la mutu ake mupanzi na ake na gauche ake na droite. Ozwe bate makambo ezo utawa. Na inebi sa mutu moko zo landanga na tango zo landanga. Eza la sorcellerie e koti na kati ya mariage. Na kati ya mariage, eza la bondoke koti po e déstabilisé. E panza mabala. Le yo mabala ebele, bazo se retrouve na ba divorce. Ba yeko kouta na ba divorce mo akana kite. Divorce moko précaire. Divorce moko e salami rapide. Yezo kompate pourquoi oh, koma na ba niveau ko divorce. Oh, selon Dieu, selon la Bible. Bible le bin zambabi amonaki. Mobali azalaye moko aselelie et semblable ou ba kokani na ye et bien kokani na ye mosungi o kokani na ye mais lelo tala lelo diable a koti na kata ba mariage diable aye ko panza ba mariage na ina bisende kwa zo la nanga faut ko sambela mingi pola makambo eteli bala même na famille na yo même na vie ya mobali na yo même na vie ya mwasi na yo il faut beaucoup prier. Pesabi loko moko depuis temps Bible Satan a bundi sakango makase Bible lobi na tango akala na Israël ezaki soki kaka na famille na bat babala kate ibane ko sala soni ya famille yango moni laba atika ki jamais ko linga babala na Rachel po Rachel azalaki leki Lea azalaki yaya abibiso awa mobeko na biso za yaya na balaka liboso po soki leki atika li Yaya bien yaya soka bali yaya tikali le kabali ezaka honte ya famille et puis na tango kalezaki soki famille na babala kate ezaki famille ya soni et loyo manon sala soni ezaki stérilité et puis ezalaki famille yo babala kate yango moni lelo bitumbe kote tina ba mariage ne ko so vana mobali bo sali 25 ans bo sali 30 ans bo sali 10 ans bo sali 5 ans fo beaucoup misanzam fo beaucoup misanzambe. Tozala bitumba surtout eza nini yo uti na famille moko songolo moi se uti na famille moko songolo boye bo sangali ba famille na bino so landi bien bazala ba principauté bazala ba esprit bazala bitumbola na ka famille o balabaki mutoke ko bala ye babala ka ete mobali oke ko bala ye babala ka ete moi so ke ko bala ye babala ka ete yo siko ke olongole na kati ya famille oye bo vandi na bo sali 10 ans sans problème. Bon, vendu 10 ans, malgré ma problème, il est toujours. Il faut beaucoup remercier Dieu. Il faut beaucoup me sentir en ming. Il faut beaucoup me sentir. Il y a des combats et côté la carte de mariage. Bah mariage est belé ça qu'on panzana. Bah mariage est belé ça déstabilisé. Bah mariage est belé ça détruit. Pourquoi pour la sorcellerie et côté la carte de bala? Kindo kezo utawa. Kindo keko utala ba famille. Nous sommes des Africains. Muta ko saute. Ne comment bien pourquoi bino motéaka kindoki pourquoi bino bolobaraka kamakamo est-ce que na poto babala naka ko bala ya poto na biso c'est différent muta ko santé nous nous sommes des bantous toza ba africains il y a des cérémonies lors de mariage tamba on sala mariage za ba cérémonie sala maka okoko bala mwasi obali na biloko eza incomplet okute na bitumba okoko bala mwasi obali mwasi na biloko nyo se koki mokute peka na bitumba et ningo lobake. Nous sommes africains, nous sommes différents. Dans le cas de la famille, mindele, mundele ko kozana na famille élargie. Mais famille élargie a plus une importance makaste. Chez nous les Africains, le Bantou, biso famille restreinte et kozana makasi et kozana boyokani. Mais famille élargie, baza ko apporter meilleure sorcellerie likolo ya famille. Ya omoni lelo ba famille bele kotina ba problème. Ya omoni lelo kotina ba famille bele ba kotina ba célibat à vie. Célibat vise que la famille on a battu babala kate batikali ba célibataire ya libela tuna mama aoye bisabi tant mususu papa balaka na 18 ans mama papa balaka na 24 ans mais le leu komi ba koma elo koni ne koko me na kate famille muto sali 40 à 45 ans a balité et puis sou kalango ko betoli sabi na balaki mais to kabona mobali bien na botaki na mobali wana après que ne 50 ans azo ken na ba bambule bele sans ko bala. Au Bible lobi nzambabi il n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai un être semblable. Donc un être semblable moi c'est la être semblable à mon bali.
moi ça va répondre à ko aider moi ça être semblable et ngoba mobali akoki ko sa mobali mazala ba limite donc mutakoki ko sunga na être semblable na ye c'est une femme ya moni satana ko lingate yo bala satana ko lingate yo za na kimia satana ko lingate yo za la bien na kata ki ndoki ya mariage et memi ba des et memi ba ba ba, ba, ba. Ma déception na ba mariage et même ma déception na ba mabala mutu mususu na vina ye azon di mazala ta célibataire ke azala marié. C'est bien moi votre frère le pasteur Israël Nash, je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa na ye liboso na bino pour na représenter bino ba na obozo mona na bilili pe ba difficulté to za nango. Nabandaki musala oh ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel mais ba difficulté ezamingi difficulté ya loyer parce que tozo fouté là et puis difficulté ya fouté la bana Minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikalindambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rond point gaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai pona bande ko langa nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi ko zwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer dans Zelate. C'est difficile, il y a aussi un grand moko. C'est pour cela que nous avons lancé appel na bananyo sur Nzambe pour la classe ya bana oyo, pour la loyer na bango, kulata pe kulia na bango. Nous avons aussi un batonyo sur baza qui est sensible, pe baza na motema kosunga, ba sunga biso pe ba salisa biso. Tous en la commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene, tout le monde a université. Kimbangiste a venu comme on angoisa marin numéro 16 numéro de téléphone à biso pour na bateau balingi ba contacter biso pour na ba détail mosusu isa plus 243 89 72 32 229 nzamba pambo la bateau nyoso yo ba ko assister biso. Merci beaucoup. Mbote bandeko isa lisusu ngai mama Mika la cosmétologue réparatrice à l'oposo toye lisusu na ba produit na biso sans hydroquinone fait à base à ba fruit. C'est naturel. A tous en a temetis na biso pona base a pembe mi bala pembe yo mutu pembe no e beba e gata ki mambangu osa e la temetis na biso solution yango yo eye. A to na mafuta pona bata mwindu bata chocolat oza mwindu chocolat ki malo mbango mafuta na bino yango yo fa base a ba fruit. Tozali na crème réparatrice pona batunyos bana problème tampon cancer de peau nduta. Oh bandeko boya mbangu tozali na huile d'anana ezo sunga makasi fe a base ya nana bandeko nanga boko sepela makasi tozali na gommage café na lotion tonique pona bata ba bouton bata ba graisse soin de visage boki mambangu ekosala biso bien sou di nouveau a Kinshasa pommade anti sola mapeka yo muto botama na sola mapeka alors ki mambangu dans deux jours a pamba sola mapeka ezo sila. Savon na biso yango pona douche et ko salo ki toko zo longola ba salite nyonso to mikusa na nzoto en tout cas o ko sepela. Balobi mama Mika cosmétique ayeli susu ayeli biso beauté d'une femme beauté d'un garçon. Tozali na machine à périr confection périr na $4 ya pamba. Oh monsieur. Alors... pétage. Oh non, souka la pétage. Solution yango eye ba produit na biso za naturel. Numéro la biso plus 243 89 98 27 674. Tosa la commune à Kalamu, quartier Matongé, avenue Pozo, numéro A17, référence cabine à courant. Bye! Atika la même, Atika la célibataire à vie. Atika la célibataire à Libella. Oh, selon Dieu, selon promesse en Zab, selon institution en Zab. Bible le dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Ne qu'on s'appelle la célibaté. Oh non, na kouté na ba déception mi balé belé, na kouté na ba déception ba si belé, na ngira tika la kabwe. Soko la ni bien moi le diable azana katiwana. Bonde ke koti na katiwana. O tika la jamais kolinga oza la kimia. Tika nzamba pambola.
Toto bon de la pona de komoko. Toto sala délivrance en de komoko sambe la pona ye. Makamka libala ye la vie na ye. Promene zala ki abi ngai. Na bala li susu te pona vie na nga. Na koute na ba déception. Mi bali ba zaba ndoki. Ye mi bali ba zaba ndoki. Nzoka e loko bene ko domine na vie na ye. Azaki na problème otobe nga phénomène. Mari de nuit. Ba sali se mariage a boutou. Ba bala na nenga boutou. Azo demere na katia mariage na nenga boutou. Il a fait même les enfants. Baboti na nenga butu baboti bana na mobale na bana bakoli na nenga butu mais il a sepe na bino na lina tikala na ngabo epo na kute na ba deception. Écoutez, mutoa za na mari de nuit kati na ye pour mari de nuit pesa moko elin ya sorcellerie ou evani na kati ya mabala ce qui na kati li bala na yo les choses ne marchent pas ozolinga sou mobali na ote ozolinga sou mwasi na ote okomolo ka mwasi kande zo ka mwasi mabe. Oba na kotala na vie na yo, oba ata msu mari ou femme de nuit de aza la base. E ndeko wana, abandai ko senti mi balite. So mutazo, amoni mutazo balazo seka. Abi presse ok, ego bebe lo ka abongo. Non, toza biso nyo so batme, toza ndenge monte. Baka eza diferent. Men ndeko wana, mouninga ne ka betila ke li solo. Ape se invitation abia yan eglise. Ayo yan eglise. Neglise tabandio lande ba prier non lande ba prier. Ndeko ba délivrance makamwe sa mine ndeko. Na vie ndeko mwen sa londi mate. Nzoka ba lati sake maske de vies. Nzoka ba bebi sa ki deja vi na ye. Et to sa le délivrance na délivrance. Tan wako ye moko a zo yo ka loko an ase an doto. A zo ka ba na ba zo lila. Ba zo ba mamo kei. Mamo kei. Mamo tiki biso na nan. To kabolye na ba na wana kindoki. To kabolye ne la zo ba no boye siko. Kala mingite. A otso kouta la mobali, ba solui la mobali, kala mingite, boyo katam sou sou, toyo katam sou sango, ba sali predote, ba sali dot, ba yo presente mobali nan bino, bo ke sou nan ba predote ite, nzamba sa bino grasse, lo kwa de jere bima kama facture la famille na yo, bo sa nan ba mako dot, limbi sa ampon na beti li solo oy, men malgré na tangi kombote, do to pe sa kabadeli, to pe sa ka temoneje opon na o laki sabato, ke nzambi a zali, et puis ndenge za boye bitumba ezali muta ko saute bitumba ya butu ya kindoke ezali monde ya ténèbre tom so ba ke to mo temi ma ma délivrance na ina biso monde ya ténèbre existaka monde ya ténèbre ko kangama ka timu ko Yesu Masia a kozo en même mission sili mais tant que to vivre na mabele o to kuta na bitumbe bele ta la banda ko sala kalki na vina yo pourquoi vina yo mariage na yo eza trouble et puis sur la ni mariage a bana na yo eza mariage a trouble. Donc, si on a prié, ben a biso. Ozangai moro pasteur Guillaume, ozang moutou moussouste. Na plus 243, 85, 88, 17, 579. Plus 243, 85, 88, 17, 579. Ou bien, au ben a la plus 243, 81, 94, 22, 717. Wana soko bengi ozwa ngayi moko tosu wano malamu. Ndeko ezala batwe bele. Na kata mariage ba tye degu. Ba tye sterilite. Babike vina emo bimba akobala te na kata mariage. Toti ko regle li kam moko. Problem ezani ni ndeko mwa bala sali mariage. Abone uniform. Ata problem moko te ba tikala nango. Na kata li bala bazaki ba yanzi. Abali normalma. Mais problème est que tant wabali a dit ko bala abali abali kin tudité et puis abake ko pesa sapatu basombi sapatu numéro balinga basenga ba comment pe Italie mais basenga ki ya chocolat ba pesa sapatu noir moi moi si pesa kenda sali 4 ans bota raté 5e ana bota raté 6e ana bota raté mobala bino na komo lemba na famille ba tout na nga wapi bana na ngina biso muta pesa bana ezan zambe. Mais nzambe tangwa pesi bana monde ténèbre bayaka pe bako ko empêcher pe bana bakomela ote e ko sala manini prier te mbagin de ko prier toujours ne ba délivrance ko matangomba ko kita ko matangomba ko kita toujours ke na ye moko nzambe ko révéler biso ba zone nyo kakao ba tiena libumu nyo kakao ba tiena libumu c'est mas nyo so oya mobali. Mon kakao ayaka amelara semence. Amelaka semence. Amelaka semence. Le somo bala pesi semence. Nyo kakao ameli semence. Bon sa okara li boumou loko ninganak. Aye bakate nazara la zemito nazara la zemite.
Ayo kaka li boumoué boujaka. A qui un hôpital la terre, babio zan zé mité ni miom, ni vibon. Mais loko moko e boujaka na katalibou. Ndoka nyoka kawa saram sala. Son oba la pesi semence nyoka kawa emeli. Priez, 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 priez. Ne na se a priez. Ba demo ba komi obima. Ba komi koloba. Nanzo te a mon a mon suana. Loko le bibi soto bala yo. O tikala kokoksa mbongo ya ya kintudite. Fo ba futa mbongo kintu ba bala kintudi. Ba pesa kintudi mbongo. Et puis no kwa zo deklara bi na la senga bino sapat ya chocolat. Bino bo pesa sapat no ya na kanda mwana mwansye. Mwana mwansye a rotikala kobota te. Ne ko prier, prier le sang de Jésus. Nzamba ba ba ndiko délivrer moi mwansye. Nzamba ba ndiko délivrer moi mwansye. Bah il va prier ici, bah qu'il n'a pas fait ma vente, ma cambo boyoki voilà, et ça bongo, ngai mutuna sala bongo, akobota gaté, suki ba pressing a bilon angati. Na ina biso sorcellerie kotaka, ba kobota musum tawo vivre na kata stérilité, ba zo biso miom, ba zo biso matrice neza bouché. Oh ma non! Et beleza kindo kinde ezo vanda po et déstabiliser. Ti kanzamba pambola mutozola nanga. Tama biso za muke po minute emission ya kangonga. Nzamba pambola yo. Benga biso to usola na yo. Toko sungo la prière. Particularité na biso c'est la prière et c'est la délivrance. C'est notre particularité. To matangomba to sambela po na yo. Nzambe awzanga te na kangola yo. Plus 243 85 88 17 579. Le mariage est siliné lengi. Le bana bazoué ba ke papa na maman ba sa divorce. Le loyo moko ozo comprendre moi sur kimindaku. Moi sa zo kimanda azo préférer a ke n'est pas mutumo libanda. Moi na moi si moko utili ba tiki vin atiki la poto, atiki vin na mobali na poto. Azo ko luka mobali mo ba non vivre ne kala ton bazaki bana classe. Azo luka mobali wana na Congo. Aïe vacances, aïe kapa luka mobali wana, ako ksa va posene, ebo mwaya akin azonga, mariage e koti ki noki. Eza sou normal te. Elenge li bal eza e sou te. Ba ziba tili mobali non impuissance sexuelle. Mobali ako ma faible, po omona mobali tina te. Omona mobali kara bongo bongo, ba tiye impuissance sexuelle. Ba zu ba komi si mwasi na otina te limbi sa pour la terre ba komi si mwasi na otina te ozo mwana mwasi ka bongo bongo ozo mwana mwasi a paraître le roi vieillard ozo mwana mwasi azo a paraître sale ozo mwana mwasi ozo ka mwasi na bordel c'est la sorcellerie na ina biso bo sambela bible lobi na Genèse il n'est pas bon que l'homme soit seul je lui ferai un être semblable nzamba seul un être semblable. Pourquoi? Et Dieu a dit, soyez fécond et multipliez-vous. Nous avons mis à Salam à Kamoué, moi c'est mon bali Kobota. Nous avons mis à Salam au Kala. Nous avons mis à Salam au Kala. Moi c'est mon boy Bassangala Mabota. Nous avons mis à Silisango. À Silisayomoni, Moutaliboma soit qui est bimina, non moutou est normal, tout le monde Taliboma, Bazu Bassali Mouan. Moi n'en bote ma libomati. A bote après sans césarienne. A bote après sans gynécologue. Oh Bassala est touché. Moutaliboma n'a pas été touché. Quelqu'un est gynécologue, ça l'est touché. A bota yé, moko mi boteli, bino bo kompate, moko kouta moutalibo mwana mwana. Fon sini no on, zambatira, don zambé se si sa makamwana kala. Sko moutalibo mwana loko la mwana ba kombatre yete. Yango moni, makamon zambasala tia li kola mwana se soye fekon, et sa marabalam, et sa la marambala moko. Moutaza banda kwa mine banda kwa teja luka bana, men moutou, ou avana nda kwa manzanza, azo lemba zemi, abi komana kwa zwa zemi, azo lomba, alonga, alongo la ta zemi yangu. Akomina bana ta 8, akomina bana ta 10, men moutou, ou azana ba mongo, azana mituka ou luka ta mwana moko. Nene biso mouta pesa bana zanzambe. E pi nzambe se asajisa moussala, ya pesa bana. A pesa, ezalo kola rezi de zwe fongola deja mai. A fongola deja mai. Résidez dans un fond la main à Kangangou Souste. Et ça dépend de yo, au Toki, au Kangi. C'est ça, yango nzamba sala. Makam nzamba sala déjà sala. A sala déjà. Et ça zanga kaka, yonde au fond la tiga nzamba pambola yo. Na komo kenanga suga, na komo chite. Nzamba pambola yo. Nzamba pambola libala na yo. Pourquoi la famille no sou bala raté? Et puis on remarque la famille na yo, bobala ka toujours en retard. Ou bien bino nyo sou bokene, bobali me fobo ya ko zonga. Ma bala na bino, mi bala ba pesa bino respecte. Bino, bo bala ka mi bali ya tina te. Limbi sa mpona term. Ma bala na bino, bo bala ka ba deuxième femme.
ma bala bino kati ya famille bobala ka mibali moko mibali fo azoyo mwasi ya mibale ou soit mobile fo ke ne ko zulo mbanda na domaine la délivrance et loko nyo se sa ma ka répétition da ka suspect au moins la bino se mibali ba kufa kufa bino se basi ba kufa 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 fo ko sambe la makase na domaine la mari na domaine la délivrance plutôt et loko nyo se sa ma ka mingi za ka rep et se répétaka et senga ka délivrance Nzamba pambola yo. To sambe la pono, benga biso. Orozwa ngayi, epi ne kip na ngamo bimba. Orozwa biso, to rosambe la pono, epi to rolande lo priye. Tika nzambe a pambola yo. La sorcellerie dans le mariage. Monda tenebe linga alibala te. Yango moni, atabo zana kimia. Mwana moko ebisa papa na ye. Abi papa, nazana poso pe sanga kindoki. Abi nazana posa kindoki. Na yo ka rosa la gra kindoki. Papa abi loko zana posa nango. Lelo to kene ko loka. Papa zui mwana banyo bimi samwan. Akomi amoni fami moko. Bazala ki ni bavandi na kati ya. Bavandi na table plutôt. Bazo lia. In fami bazaki na sengo. Bazo lia bana. Mwana wana kindoki abi papa. Nangina loka papa bi awo kokate. Basambe la mingi te me. Baza ini. Neka bazala oko kota te. Zala la kiso plas nyo ke kota. Abanyo tambo akuti na fami moko. Papa na mama babane ko suana. Tamba sona papa azuyale abandio lo mama be mbala moko koti mutalibosso bomageza mwana bango do porte d'entrée za laki ku prendre bane ko swan c'est ça yango misala monde tenebre sante na kota ka esika kimia ezate sante na kota ka esika bonoke zali lelo tala ndengo banda ko kola tala ba valeur ozaka nango perda ba valeur mobala zo moti na te mobala zo sepela a vivre ta ailleurs Libana mobala sekana ndaku na mobala sekati telemana lo sambo ndeko telemana bangi ba botolo mobala bangi ba longola mo santa la ngala longola mobali na yo santa la ngala longola libala na alinga déstabiliser libala na yo ezala ba mariage basali 30 ans basali 40 ans basali 50 ans au moins bazana kimia basola kansamba baza ini bazan ensemble nzamba pamola yo mobala ko ko vivre ye mon côté moi si pa ko vivre ye mon côté Bible lobi ezamo eyamo kanwa nzambe. Eze institution nzamba pesi abi il n'est pas bon ezama la monter mobali azala yemoko. Non celle est semblable. Donc moi si so azala yemoko za incomplete, incomplete plutôt. Mobali so azala yemoko il est incomplet. Donc nzana po azala mobimba foza na moi si. Et quel genre moi si? Attention, ezape na batube ba bali mais ba bali ba sorcier, ba bali ba sorcière. Ya homo ni pesi ki ndoke koti, surtout sokyo tombe obali mobali ya ndoki. O uti na fami ya ndoki, bana na yon nyon sobo abeba na ki ndoki. Vino mo bimbe ko zala komba na komba. Ya homo ozo bunda bitumo yo yeba kite. Ozo bunda bitumo yo kana kite. Ezape na basi mususu, soko bali ya na vina yo, basi oyo baza ba vandi, baza siyeje na kata sorcellerie, makamuno nyon se bebi, li bale koti ki ndoki. Bana bako sila bako beba mwana soka koti na bondoki elo mutaliboso ba luka papa aluka mama vi ya mariage ko beba obala kanani ozoli ngobala nani keboko bala sorcière a oleza la être semblable a komi destructeur ole a ko aider yo maipo a détruire yo ezala batebele ba santé la bango ba bela a koma malade malade bana bala ba faire abandé ko sala e kweya ba voyage abandé ko sala ba voyage katana mamo azalaka na mbongo ezaka susute bana bazaka na batanga su bien te na ndaku na koma muta banyongo pourquoi pour kota libala wana okota mariage wana mariage wana so lande tada ya mo solo omola ki na sima nango azala ala kindoki so lande e tada ma mobali wana omola ki na sima nango bondoki ezali mariage koti kindoki makamne beba makambo simba kaisusu te onde komo ebi singa bi papa na uti bandundu na uto suma mbisi na zaki na nga bien asali mariage avasa asali mariage yu mwana mwasi moko basali dot fu basa sko religie abi non na na mbongo $2000 ba ebi singa kota ya ba kisanga ni kuna kota ba ninguna suna sumi ba mbisi ba kota ba ngala kuna suna sumi ba mbisi na ina ngo na teka eope sanga benefit ake suma bloga ya $2500 Azu pena masu azoe abeta kalki abino zote ba 7000 non sa mariage non tika nambo mususu maintenant wazoya akoma na libongo maluku maluku deja na Congo pardon Kinshasa akomi na libongo maluku
maluko za Kinshasa. Akubla libongo maluko akiti. Babilobi ayake na libongo Strabag. Ala na masuwa na libongo Strabag. Na katikati ya butu ala iba obenge babi masuwe zindi na libongo. Bambisi nyosu biloko nyosu. Ba rekipera ate lokote. Ebebi na porta ndako. Azole la. Na bando tene nzambazo la kisaye. Kouma mwana mwase osora alali mwana mwase ndenga yaka. Makamne mwana mwase azo bebi sa biloko nyoso. Abimu komiswa lota azo tonga ndaku na babrika. Azo masote mazo lota otonga. Mwase abuki ango nyoso. Nabi same message. Nzamba peso message. Ke ndenge zaone zana moto. Azo detuyo. Tika nzamba pambola yo. Benga biso toro solo la. Toro bonde la pona yo. Nimeon la biso eza piste sa 43 85 88 17 579. Toko sambela moto ko pela na ndaku na yo soki ki ndoke zala ki soki sosele eza na famille na nzela na ngon zamba okangola tikanza ba pambola yo na lingo tomba ka loboko a droite na sambela pona yo yo moto na ninga na ndaku na salon na moto ka na yo na musala nzamba pambola sere na bandeli pona ndeko mwasi ndeko mobali wala ninga nzambe na mater o ya deliverance sere kangole na sorcellerie. Quand on a un zambé, si on a un esprit, et si on a un bébé, si on a bloqué un zambé, na komwa Yesu. Bible dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Zambé, si on a un zambé, si on a un mariage, si on a un zambé, si on a un zambé, na komwa na Yesu, si on a un zambé, amen. Benga biso toro solo la, zambé, apambola binon.